Mbote ne mandi ko balandi ebele bozo landa biso dans le monde entier. Alors tu as un peu pour la bino koko palata d'abord tu pesier bonana, tu souhaiter bonana boni. Kimezali kati. Mbula sika. Ingi tapona ngamba ba mindele. Ah, donc na batu mundo bonana zakate. Mais biso déjà tota ko fêter tant to tinelanga mbula liboso beta kana ne ndi babenga chong volante te. Mbula liboso ndi singaki biso to fêter. Ndi mundele na calendrier ne nda bagisela biso 3 mois na année tu comment fêter na 12e mois nzoka biso photo fêter na 9e mois poto si na. Donc bonne année il faut ça na 9e mois. Mais tant to ti saison sèche. Oui. Tu es na saison de pluie. Mbula suka biso et calendrier na biso zaki calendrier la ligne ndenge sanze sala ka 28 jours. De ba calculer qui 28. Donc tu as 4 jours dans cette semaine 4 fois 7 de sala ka 28. Ndenge sanze sala ka rotation. De to calculer qui ba date na biso pour bango bakotaka calendrier la ligne de bali biso calendrier romain de to zai ko fêter 4 jours na semaine bango ba bakisi 3 jours de komaki 4 jours et comme 7 jours na semaine si on calculer 7 fois 4 on est celle à 28 parce que 29 faut ba bakisi uta na 30 na 31 ndenge ba bakisa 3 mois na année ndenge ba bakisa 3 jours na semaine ndenge ba bakisa la biso ndenge ko bakisa donc biso normalement bonne année na biso zali tant na 9e mois sèche kokota na biso mbula sika ndenge ba benga comme volante te photo fêter photo tina bokawuki toyena mbula siko e balanaki na kozala année. OK, 4 janvier quel souvenir ni toujours bomba tous apena ko toujours lipanda ngoto toujours mononte. Tout ça en voie aux indépendants. Indépendants sur le plan politique, économique ou spirituel. Matondo mingi. Na bandi tozalaka na bino na 4 janvier 2021. Le 72 ans après. Le 72 ans après. Na ebisaka bino nini? Tozalaka ebele na bambuta mutu ebele. Mais na talisaka bino na ebisi bino eloko ekosima na mboka ezate po bino bozo nanje kaka na 61 ya anniversaire mais obosani ke effet bandaka le 4 janvier 59 ou makile tangaki esalaki ke baluka basala table ronde bakende tina ba Belgique baluka po ba nanger kaka babimisa date ya le 30 juin ou indépendance mais depuis bino boloba tozo indépendant est-ce que nous sommes indépendants ya mondeli kam est-ce que Géniance aza indépendant na mboka na ye est-ce que Congolais aza indépendant na mboka na ye nini oyo ememi biso to eboteli biso na 61 to 62 ans après indépendance nde yangwana likam jeunesse congolaise azana parti ni na komi na part nini ya gâteau to mususu ya mboka na ye ezate ata muke ezate so to zili pandani to pandate to sate to zoli pandate mais le 4 janvier ezaki nini obetali solonde le kai matondo mingi izalaki soulèvement ya des acteurs oyo batelemaki mukolo wana pona kobundela bosomi ezalaki refi ya meeting oyo ezalaki fallait mbutaka savu basala na imka pambate mais cet order atalaki effet nano esalamaki le 28 décembre 1958 ya discours ya Mbuta Lumumba oyo esalaki éclatement nde mundela tali Lumumba za na parti mukie même mais kolandela discours na ye esala éclatement en Afrique boni kozala na Mbutaka Savubu oyo azana abako oyo ezala parti ya bato ebele nde ngwana mundele mais cet order asalaki était meeting wana esalama te pona nini namonaki déjà que l'esprit ya peuple congolais eza ko se réveiller cet order azalaki nani azalaki mundele aina François Lini bon yazaki le premier ministre non azalaki mutu moko boya ya kambaki azalaki ko kamba déjà n'était ni wana koleka ba congolais leleko wana nde esalaki ke batu bayoki pasi wana oyo esalaki na motema koma mundele apekisa mokonza mboka na biso na kati ya mboka na biso asala discours lokola ezalaki befe moko grave azongi na 11h na imka koyebisa peuple oyo ezalaki kozele Savubu ya bako asala discours bayebisi ayebisi bango ke mundela boyi discours ezate batu bayoki pe pasi bamisusu bakeke na bango bandako bamisusu batikali nzoka le même jour wana Mbutaka Savubu alaki bango te lokola meeting lelo ezate to bapusa yango nzoka le même jour wana lisusu effet musu ezosala mana tata Raphaël ya vita na mikado ou vite ezalaki
équipe ezaki na tendance noire, Mikado ezaki na tendance blanche, po etikalaki équipe ya Bamindele po bakabonaki na vita. Vita komaki renaissance. Lokola bango bakendaki Mikado ezalaki kokamba mepa ya Mindele, mais ba joueur babetaki na Mikado bazalaki ba congolais pe ba noir. Siko eloko nini yaki koleka. Lokola Mundele lisusu agéraki lisusu match dès tout le monde lelo sur tout le programme ya mboka na biso politique ekoti na bale politique musique politique kasi nile kona pesa yi bongoti siko banani o bazali kokamba ba o bazalaki ba yi politique nde bazalaki na mot à dire nzoka ba yi politique na biso bazalaki na mot à dire devant biso bongo devant Mundele bazali kokonza bango est-ce que bazalaki na mot à dire? Je ne pense pas. Si lelo yango wana kaka programme moko eza ko ko 62 ans après rien n'a changé, rien ne marche. Ata eloko moko amukeza te to utaki na bino na 2021 le 4 janvier na ebisaka bino makambo na ebite soki bozo msaka pe ba image wana bandeko batalaka pe bandeko babengaka bayeba to komi wapi to uti wapi pe to zokende wapi Siko que faire? Ah, aussi si ma historique. Il y a historique na noté. Si ça historique. Nde lokole sala kibongo Mbutaka Savubu akoyebisa bandeko discours ezati bazongi na bango. Ba misusu batikali. Vite apena Mikado kuna po Mikado ezaki équipe ya compagnie aérienne Sabena, équipe ba Belge. Babeti match ali vite Mundele basali kaka lisusu injustice de vite polaka D1. Oka muto pataka deuxième bio lukaka soulèvement naza congolais mbuta makengo isengi bana bayeba batu ba kombo ya batu wana bazalaki ba terre ya journée wana nde lokola vita polaki babita to bima na biso to kende koyoka discours ya mokonza mboka indépendance nde babimi avenue du stade komata ba komi na Jakarta nde bakokuta lisusu ba parlementaire debout kotuna bango ndenge nini bino botelemi boye biso toyeto ka discours ya mokonza mboka babi discours esalamité Mundele boyaki mokonza mboka sala discours supporters ba mais comment biso toti na match Mundele sali biso tricage topoli défaite injuste toyeto ka lisusu discours ya mboka refus de meeting oye boti sikoyo pasi moko na mitema ya ba congolais mukolo wana nde balobi pas question lelo Mundele kolala wate wana eza malobelo bamaka mukolo wana lelo Mundele kolala wate Mundele fasala nini akende oyo eza mabele ya fumuki kimbangu bato baganga kande na kombo ya fumuki kimbangu siko lelo est-ce que gouvernement congolais bayebi tina fumuki kimbangu message ya fumuki kimbangu na ngonga oyo ezo sonné ni lourdeur nino ekomi nango na monde po makambo nyonso alobaka yango ezo salama mais comment biso moko tolingi te po o Mundele memela biso ba classe totangi nyonso tota histoire na bango toyebi et bongo pona nini te bino bozolinga bo étouffé kaka oya biso moko po oya bango tondima mais comment o ekomi ta na biso bino bozolinga kaka te ko étouffé jeunesse congolaise ayeba histoire na été ko étouffé jeunesse congolaise akende liboso te à faire développer mboka na été te tango ekoki nde lokole salaka bongo makambo ebandi soulèvement bandi bakomi ko barricade ba venir oyo avenue di oh balabala Kasavubu oh lelo congolais obenga ngo prince Kasavubu zomo talanga licencié congolais obenga prince Kasavubu est-ce que Kasavubu azalaka prince Kasavubu fie un président Kasavubu azaki prince te prince eza kombo ya mwana ya roi appellation ya mwana ya roi nde babenga ke prince tangu bodo ayaka na mboka na biso lokola azalaka mwana ya roi azalaki prince balabala liboso fala leka nde basalelaki soki makadam siko fallait congolais aya kotala makadam yazo benga makadam wana prince falata prince ndeza mwana ya roi yende kombone zalaki prince Bordeaux mais congolais de loiseau bengo na kena prince 24 prince boulevard est-ce que boulevard azaki prince tala na kozanga koyeba congolais zo benga balabalo ya kolegela kombo ya titre ya mwana ya roi nde lokole lekaki bongo babandi kokanga ba veni congolais sokozo leka na mutuka fotombola misapi likolo na sini ya elonga to pe victoire mais Mundele ezalaki danger pa na ye na banzelo bayindo bakangaki banzela soka leki bakokitisa ye bakobeta ye nde komaki na pokwa Mundele moko na misi kombo Brazampito autaki Gombe na Kalina azoya tanga komi na victoire wana bandeko bazolakise misapi bino bato bobebisi mboka na biso bino bato bobomi mboka na biso ndako bimisa pistolet abumi congolais à bout portant
tango abomi congolais nde a démarré mutuka na ye na brutalité abandi kokita balabala wana ya Kasavubu tina ndako na ye eza na popo kabaka entre Simba na Elengesa ndako ya Mundele na Mariano wana ndako wana ezaki ndako ya Brazampito tango jeunesse azolanda ye ndako tina ndako na ye abimisi calibre 12 esika bomaka ba congolais lokola banyama pe place wana tango makambo na yebisaka bino kovanda photo tia ba monument ndenge Mundele azalaka koboma peuple congolais esika wana mukolo wana mais lelo batie wenze jeunesse ba mama bazana ba papa ebite ke grand effet le kawana zo senga bisika wana photo le kaka pona ko lakisa bandeko eza ba site moko donc na ebite o makila talaka kamuta akoti na ndako abimisi calibre 12 ya telemi na likolo na fenêtre na ye nde asili saka ba congolais ndi lokola soulèvement mataka esali que les 4 désordre Tibutu Titongo les 5 ba congolais ba kufi wana biso tozolanda Mundele azoboma biso mindelo bazalaka na Kalina na Gombe bazoka ba orbo bakaitaka nzela Braza ba o bazalaki ne na Fokobel ex Fokobel où eza le quartier Kimbangu actuel bango nde tondongwana kana bango na ba o bazalaki na ba limité industriel eza mo français vandaki ba mindele limité résidentiel vandaki ba mindele parce que biso moko ba congolais to vandaki na condition nini to tozalaki na vini to menaki vini vraiment alors maintenant que faire yango siko 62 ans après le but tozaka indépendanté pour tous les pendant on solo tout ça ni matondo mingi na ibisa kwa mwana atuna kaliaka nyamekila te kaka nzeto ba matelaka yango nzeto yo bakitelaka mutu akoyi na nzeta mbila na tongo apesi bao bakoya na medi mayele siko eza mutu no biso ni otu ba congolais total sur les plans nyonso to etambusaka mokili tomboka nini obiso tozo sa ezo mema mboka liboso sur les plans politiques sur les plans spirituels et sur les plans scientifiques kasi yango evandisaka bato faut tovanda na ba domaine nyonso toza awa tala ndenge ezo mema biso awa tala ndenge ezo mema biso awa tala ndenge ezo mema biso ezo senga tovanda esika moko toluka mayele ya sika bwanya ya sika bili oyo bakotambusa mboka kolandela lolenge oyo mboka ezo senga po Kongo ezo senga te tambola na politique a diviser pour mieux régner o lelo mutu azwi mbongo ya mboka trésor public atie na poche na ye pour l'intérêt ya bana ne ya basi ne ya bozo sala maseki na ebisi oke tango makambo ekovanda tokosala cité des voleurs ekozala ya batu nyonso tu bayi po tango wana mbondo ekozala to wangani baotelo mbondo tango makambo nazoyebisa bino makambo oyo bino bozomona ngo maseki makambo deja ekomaki toza deja na ngomba bilaka po 2022 nayebisaki bino na 2021 avant ba makambo bokoyoka mbele pa babala botala siko be fe ozosalama na bamboka na bango siko tokoti 2022 tokomi wapi biso na bango tokomi wapi Kongo ekobika pe kobikisa Afrique jeunesse congolaise aza eleki Afrique ya lodi ezosenga ba pesa ye histoire ya malamu wa ye moko azako sapa donc oyo azako se retrouver na kati bon. Alors discours ya Mokozamboka Olanda Kango et surtout les Cambodgiens qui a bilan discours à bilan pour Mboka gouvernement alors il faut cette fois-ci méritocratie nous avons coquin au Tchad et Sika et à accompagner la vision na éviter nous solvanini si pour en tout cas dans l'actualité autour de la semaine matondo mingi mutamutiri na ebisaka yo mokonzi na tourner mokonzi mboka na province tout ça na Martin Fayulu na ici na ndeko ya Nouvelle-Élan ba bosenga ba mekako zongisa makambo sima dans CENI 3 jours ba pesa bango pour la réforme na CENI il faut encore 3 jours il faut tout nécessairement réforme alors que Denis Kadimasa bimé déjà nango tout ça va venir on a plus combalé pour tout kabon matondo mingi mbutamo mokonzi Chilombo na ebisaka on émission mo na bi mokonzi Kabila alelaka abiaza tana 15 personnes te bana likanisi na ye bongo mbuta Chilombo ozala tana 5 ya pamba ya munde likamo na ebisaka mokonzi Chilombo kangaka porte pamba il fallait pas kanga porte isengaki mutu nyonso ya kotia likanisi na betelaka lisolo mokonzi mboka moni ete bana babeli kibeka na mboka bazoluka nyama nini oyo azana kisa kibeka mboloko na ligorodo na koba ba oyanzela moko te
isenga kite akanga porte isenga ki ataya ko zala te falti lelo akonsi batuna batu fo ba kotika makanisi malamu pona mboka concertation isenga kite bango bakanga porte wana pona nini ti lelo majorité azana ngamu na ye opposition azana ngamu ne société civile na ngamu ne petit peuple na ngamu moke ko simba te izosenga ini dans les sorts ini dans les forts pour makambo wana yango boti tribalisme makambo wana yango ezoboma mbo po tozana batu musu bazana kati ya mboka awa na kati ya Kinshasa mais bazo financer ba guerre na kati ya mboka na biso na est po bango bazwaka kanyaka po ba pesa intérêt pa ba onisien na ba occidentaux na ba américains banfamaka mais peuple congolais vit na ye pe jeunesse congolaise vit na ye bango baza ko se souvenir na ngote mokonza mboka foye ba yango boy mboka oyo na ebisaka na 2019 fois bele la fidi mukulu ata la jeunesse aza elike ya mboka ya mabele ya bikolo pe ya bongo na bongo busungaka jeunesse te jeunesse toyebite biso toza nani na kati ya mboka soki ezalaka mboka na biso te bolakisa biso mboka na biso tokende totika Kongo to soki toza insecte boyina insecticide bopompe biso tokufi bokomboli biso tobimi Kongo totikeli bino mais soki eza mabele ya Mbuta Lumumba Fumukimbangu abundelaki yaki Pamvita Muze Kabila Kwame Kuma mabele babundelaki Afrique eza mabele bakoko na biso nde tokotelema poto bundela mokonzi fasolo la pena bilenge foye baba nani oyo bakoki kotelema po balakaki jeunesse koya jeunesse nini po bino bozana thermomètre te po botsa ba na mapeka boye bake jeunesse yango babengaki ba homme spirituel to ba homme sage o ba monaka makambo liboso pe mbuta mutu tokoyebisa bino ke mboka ndenge tozokende ezokende na grand danger mais ni pamboleza liboso po mboka ezokende na danger mboka ezokende na danger po tribalisme mati lisusu pe ozomona makambo ezoleka na mboka na biso toyebi te soki lobby mwana mboka mozitu na failu ba osenga réforme asili salimo ne bisaki yo ke mbuta mozitu bango nyonso tu kila ngongo déjà président sina bimi sikoyo kasi yango na biso muninga bakomisi ye mokonzi yo ozotelemela kibokonzi wana bon temps yo okoma mokonzi yo pe ba otelemela o soki batie mutu babitu autorité vient de dire biso photo sungai to pese ne makanisi ya malamu oyo komema mboka liboso biso tozotelemela est-ce que mutu atiaki likanisi wana yaika na pamba te yuti pata tamokeli to pesa baninga pe chance muninga so batie bo pese chance mais bo pese ne mayele po awa na kati ya mboka na biso oyi politique basala ya politique ni bazo boya yo me bani bali ya kambongo no ndenge baoni ko lambuta chilongo ndenge pe bazai ko sala kabila donc ezaka un programme moko donc bazo nyongela yo mais bazo lia mbongo na yo vraiment merci Koko Palata merci na Dadi Kusaka merci na Leka Bongo totiki yo omeka ko yembela biso hymne national na Lingala émission esili à la prochaine matondo mingi na baindo banson oyo balandaka Koko Palata na bisika nzembo lokumu telema mwana Kongo tosangani na pasi tosangani na bokasi pona bosomi tombola elongi egumba makala pona yango tokamata lolenge malamu na kimia bato anguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba nzembwa lukumu ya binwa bosangani mwalolendo kumisa bendele na yo ya tina ya bosomi Kongo epambwa makongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elingama Kongo tokotondisa yango pe tokobatela monene na yango mokolo mwa tukumisato na sanza ya motoba mokolo mwa moi mwa kimia mokolo mwa lokumu zala ndenjenge neke mokolo mwa lokumu pe andai ya bosomi tokotikela bakitani na biso pona libela matondo mingi na baindo banso balandaka tosukisi bwe na komba Fumukimbangu.